Troisième message, ezali message oyo epesami ke nakoka koloba yango te même na mwana oyo message bapesi ngai ezali ya mokonzi ya mboka ye moko nakoki même mwana na boti na libumu na ngai na relate ye te message eza garde mpo na ye moko. Na mboka nyonso ta bato basili bakufi bancêtre baleka bagénération bancêtre baleki biloko nyonso ekokufa mais langue ekufaka te na culture langue eloko liboso ekufaka te so bato balobaka te ke o bavana mulenge baza bacongolais bien que bancêtre na bango bakufa soit disant langue ekotikala bayebisa biso langue na bango na Congo eza langue nini. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Ce qui n'a se présenté na liboso ya nani na bino donc na ye na caméra na bino na ye pamba te nazali na première lieu na tia kanzambe na biso liboso oyende azali oyo azali kopesa bomoi oyo bomoni lelo naza nango soki ye te mengai na bomoi oyo te me naza pe na zite mpo nazali motu moko na kukanaki na ntango ya campagne ya président national de la république Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde ntango babukaki ngai maintenant nazwaki lisuku mosusu babetinga biso na mutuka base ezalaki ya kokukana panzi nazwi accident moko ya monene mpe ezalaki accident grave ezalaki accident mortel mais nzambe wana apesi bomoi azwisi bomoi na ngai en tant que servante na ye mpo mission na ye ezali nanu esili te donc moyen nakende nazwanga kote nautaki te ezali te yango nde naye kose présenter na awa mpona troisième message na ye oyo etindami na mokolo na bibele oyo azali papa na ye mpe papa na biso nyonso oyo akeli biso donc message oyo ya misato liboso ezalaki message ya liboso epesamelaki na mama oyo mama na biso Denise Nyakero na ntango wana mokonzi na biso nanu président na biso de la république mpe chef de l'État mpe président union africaine nanu akomaki nanu président même ya parti te mais nzambe wana alobaki na monoko ya ngai mpona koavertir mama Denise Nyakero ke napesa ye mbote ke bonjour mama la première dame 3 fois na litoi na ngai me ngai sikoyo na incline mpe nakokisi yango napesi ye mbote wana nakanisi esalaki mama na biso na kokamwakamwaki yango mpona mokonzi ya mboka akomaki nano ata président parti te le message nzambe wana oyo akosaka te alobaka ya solo ase présentaki na devant na kati na ngai mosali na ye napesaki message epai ya mama Denise ya kopesa ye mbote ne lokola ndenge mwange Gabriel apesaki na Sainte Vierge Marie mpona naissance ya Jésus ndenge message wana mpe ebimaki mpona mama Denise Nyakero. Mais deuxième message ezali ya kokoma ezali message wana na lere na déposé candidature nanga na députation nationale na 2018 oyo message ya mama Denise azwaki yango na le 8 mars 2018 na moment topreparaki ligue des femmes topreparaki manifestation na biso ya kosepela na mokolo ezalaki ya 8 mars 2018 ezalaki organisé na ligue des femmes nationale ezalaki organisé na ligue des femmes nationale na oyo azalaki kokamba biso mama Divine Kapinga Malumba yende azalaki kokamba biso na période oyo message oyo ebimaki donc message oyo ya mama Denise ebimaki période wana message yango ezala ingi message na ye ezalaki ya kopesa ye ke bonjour mama la première dame mais na sonne na ndenge mokolo alobaki na ngai na message na capteur de message spirituel arépétaki yango 3 fois saluez cette dame bonjour maman la première dame saluez-le que bonjour maman la première dame saluez-le que bonjour la maman la première dame ex okutanaki pe na mama Denise na mkutanaki na ye azalaki assise place wana devant ya esika bavandaki bango nyonso na banationaux mosusu bavandaki wana yango nde ntango nakomi naleki bato nyonso nazopesa bango mbote me ntango nakomi epai nde nazwi recommandation wana ya nzambe oyo nakaptaki na matoi na ngai epuis nasalaki yango nakokisaki yango mpona kopesa mbote ke bonjour mama la première dame wana ezalaki na date nini ezalaki na le 8 mars 2018 le 8 mars 2018 nano mokonzi ya mboka na biso akomi nano même pas président ya parti nano devie
lelo yo message nini lisusu oyo memi to pe oye koyebisa biso nini lisusu message mosusu ezali message ya mibale po ezali oyo na ye nango ezali ya misato sikoyo oyo etingaki na ya awa ezali message ya mibale ezali ntango na dépose candidature nanga na députation nationale na 2018 ezalaki na 7e mois quoique le 9 nde nazwaki message me nayi kosala yango mosusu na badate elandanaki mais le même mois donc nazwaki message le 9 juillet 2018 ezapesenga message mpona nakoma nasala lisusu na kopi po information mpona informe nano baprésident ya biso ya base informe bango maintenant après na lettre oyo ya démotivation message yango ezalaki message ezali bien écrit na nsima ya message ntango nasi nakomi déjà makambo na ngai ya baklasse na baétude faite et tout et puis na côté nazwelaki diplôme na ngai ya graduat nasali gestion na planification nase nalekisaki déjà nakomi déjà biloko nyonso ntango nazokoma sikoyo si je compte bien c'est la 3e paragraphe oyo ezali lokola ligne ya misato mpona kokoma lisusu nakomi wana nakomi que je suis pionnier de l'union pour la démocratie et le progrès social UDPS en cycle depuis 1986 jusqu'à ce jour où j'exerçais les fonctions politiques pour conquérir le pouvoir de la bonne gouvernance. Et par la bonne gouvernance, l'état de droit avec Fachi à la tête de la République démocratique. C'était le moment où le président Nabiso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo azali chef de l'État pe président ya Union africaine nanu aposilaki te me nzambe asali nini apesi déjà message ya koconfirmer comme à la tête kozala na à la tête de la République démocratique du Congo eseke lokwa nzambe na biso akosaka te nyonso ekokisama ese ekokisamaki nyonso ese ekokisamaki oyo balobaki message ya mama ya kozala première dame je sais bien que mama déjà lelo azali première dame oyo bakomaki mpona papa kozala la tête de la République démocratique du Congo c'est bien confirmé accompli na message ya papa nzambe na biso et maintenant ça c'est la 3e message la 3e message lobaka kaka oyo lakisa papier lobaka 3e message ezali 3e message ezali message oyo epesami ke nakoka koloba yango te même na mwana oyo message bapesi ngai ezali ya mokonzi ya mboka ye moko nakoki même mwana naboti nanga na relate ye te même nani natikali korelate yango à n'importe qui te donc ndenge ezali wana ezali message eza garde mpona ye moko yango nde nameki kotala bandeko mosusu ke bakopwede po te bakomisa ngai pa mokonzi ya mboka bakomisa nani lettre oyo audience po ke bamema ngai mpa na ye namoni bazofungola nzela te donc mama soki tocomprendre yo oza na message oyo nzambe ayebisi yo mpo lobela chef de l'état Félix Tshisekedi Tshilombo mais eza na babarrière oyo bazotiela yo okutana ye te ok donc ezali yango nde omoni papa na ye nango po te na kati na kamera na yo okoka komeka kokomisela nga message na ngai mpa mokonzi ya mboka bokomisela ngai yango po ete abenga ngai nakende kopesa ye message na ye nazali moko oyo na 2011 ntango naposilaki quand même apesaki ngai carte de visite na ye mais soki nabengi yango na kati na moya naza koatteindre ye te ezali toujours koleka na bamboka ya bato oyo aza na bango bazali kokanga na bango bazali kolinga te ke bayamba ngai na kati na message naza na yango sikoyo namemaki baplace ebele nani oyo même ata asengi na kati na fondation ya mama Denise nakanisi ke demande d'audience oyo ekotaki jusqu'à présent batikali kobenga ngai te ozomona neti date oyo nakomi oyo bakomi awa oyo nakotisaki demande wana ezalaki depuis le 4 ya janvier est-ce okutanaki na secrétaire général Augustin Kabuya nalobi ke nakutana na secrétaire général Kabuya ntango nazokutana na ye alobi nini ye ntango nazokutana papa naza na message ya mokonzi ya mboka nalingi napesa yo mpo osala nini omema okende kopesa ye abenga ngai napesa ye message mama atande wana ezaka zela
mama zela okozela ti après ke kosona bato mosusu epesi epe koyamba ngai lere nini bayambaka ngai na biro te akoyamba ngai ndeor ntango akomi kobima obie na kati ya salon ya salle d'attente ntango akomi kobima ntango nakomi koexplike yango akoli mama zela nakoya kotala likambo epesi nakanisi meme na mapapa Jean-Marc Kabon ye napesaki na lobaki ya papa esengeli nasola mpona naza na message ya président de la république oyo etaki national nasengi oke oluka mwaye naza koluka te okoka kokomisa ngai jusque là nayebi ke nasala kutu nalala libanda na avenir ya président na biso ai Jean-Marc Kabon oyo akokai kutu kolatisanga tipunga naza mene ya campagne meme ya ye meme ya président nameleka campagne ya président ya kokote na ya ye ngai nde napesaki visibilité epai nyonso na lokolo ya kovimba ya kobuka na ntango babukaki nga na ntango ya campagne. Campagne ya nani? Campagne ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, y compris ya ye président ai ya na kokoma na ye po de azala akoma député national. Yo muto sali ba campagne wana. Donc vous êtes combattante oyo abungi pe pona pouvoir. Pona pouvoir na bundeli yango makasi ozoka c'est depuis 1986 où je me suis adhéré officiellement na parti ya UDPS. Tomoni oye na ba photo penza belo lakisi ba photo wana eza penza ezoloba nini pourquoi oye na ba photo wana nazali na ba photo yo ezali biloko oyo esengelaka po soki moto asali makambo esengelaka aza na bilili oyo esengeli kozala présente ozali kolakisa ba démarche nyonso ya sebe mosala oyo azali bitumba oyo abundi ndenge nini naka oyo ekweli ye na ndenge nini azali nakanisi bien ke yango bozomona bafoto ebele eza bililingi awa kutu ezali na kati na hôpital nakimi na hôpital nakei mpona kolere baye mpona bazosala obsèque ya président na biso batango baye na aéroport na ye awa nazalaki na hôpital me natenga bazolema nanga kende kosomba kisi natali na pharmacie nango ezali te na profite nabimi libanda nazwi transport nakei ti na stade nakei ti na stade de martyr esika batiaki badepozaki sepinani na ye nakendeki kuna naleli mpe nakanisi mokonzi na ngai lolenge nini nazali kovanda na ye lolenge nini nazali koéchange na ye politique namoni ke nzambe abengaki molimo na ye que son âme se repose en paix monsieur Etienne Tshisekedi Tshilombo le président et maintenant qui est notre héros national de la République. Mama siko lokwa bazopekisa yo okota siko osala nini na message na yo soki esalami te bokuta na chef de l'état te osala nini papa na ndenge na caméra na yo na ye po te yo koka kopesa nga privilège mpo na kati na caméra mokonzi ya mboka akolanda caméra nyonso nayebi bien ke alandaka caméra nani na yo na télévision maintenant mokonzi ya mboka akomona ke mama oyo azali na posa na ngai azali na message na ngai personnel message na ngai oyo ezali troisième message ya kokota na kati na ndako na ngai ya liboso alobi bien ke ezali apesaki yango na mama Denise Nyakero wana na kati na siège social na biso ya UDPS ya mibale ezali akomaki yango l'air ya dépôt de candidature na ye ya misato ya misato yango oyo ezali message oyo napesi po te ekomela mokonzi na nga mboka oyo ezali troisième message na ye ekoti oyo ekoti ezokota na ndako na ye esengeli abenga ngai nakoma napesa ye yango nazali combattante na ye nazali délégué ya convention démocratique oyo ye moko anomaki mpe na kati na convention démocratique organe na biso ya kati ya parti ya UDPS tozali kolanda mokonzi ya mboka na oyo ebengami na convention démocratique au CDP en cycle nazali clair ke na ye na bachaîne okote po facilité ngai en tant que servant culture eke oyo bachaîne nde bachaîne balobi mokonzi ya mboka alandaka po alanda ngai na bosembo mpe akoka kobenga ngai po te napesa ye message na ye ezali message ezali esengeli ke ekomela ye mpe akoka koyamba yango mpe asalela yango oyo tatamu na ye ya lola oyo azali papa na biso nyonso mokili na biso apesi po te mandango po te asalela yango ekosala makambo oyo ezali ya motu ya makasi message ezali message moko ya monene oyo esengeli napesa mboka ye moko arecevoir ngai azwa yango
ya mama napesaki ye sur place na kati na siège oyo aye mpe ekoma soki nakomona mopesi yango ti yango na kati namoni yango bie bandeko mosu bango na bilili babengi ngai nakosepela makasi nakanisi te sava mama pesa numero na yo po tokomi na suka pesa numero na yo bakoki obenga yo mpe bakoki ozwa yo ndenge nini na numero nazali kozala na numero na nga telefone nazali na numero na nga telefone ya liboso ezali ya Vodacom ezali 082 0340 750 082 0340 750 082 0340 750 wana numero na ngai ya Vodacom. Maintenant ya Orange nazali na 089 13 61 047 numero na ngai ya telefone na Orange ezali 089 13 61 047. Merci. Kombo mama nani? Kombo nazali kobengama na kombo ya Veuve Toalu Mujinga bange ya Marie-Thérèse Liliane. Ça va, merci. Message na yo et koma.